bonjour le belledame jespère que boza bien na video ya lelo na ye apo tosala resete ozali ya soso soso -so na epina tobanda liboso na soso pae -so, bomonike soso na yngo eza vraiment bien nettoye kame boyebi toneto yango vraiment kitoko napanzie mpe na, na ti banzela elokoya liboso oyo oh, nakosala donc eza kobwaka ke longo citron lokola eza soso na ngai ya kotumba nakobwakela yango citron mpo ekɔta na mwa kati e apres nakoya kotya oyo ezali mungwa don fo ebika soso na biso ya minene ezala mwa minene ezala mwa misuni don fo mungwa akota ntina kati mpona abimisa poule na o kitoko E, nakoya koca oyo ezali elengi elenge a soso bbbsnttkaka basaisonma elnge a soso aja elnga poisso nyonso ezali dnnakoa chasse nanga nyonso ya elenge asoso na kati ya soso nanga bomnnazblnae n no, na e naba na ne na o azala na dsense akota epise e eloko nakoya koca ezali mosad nakoca mosad ndambu

na poivon mélange ensemble eh? don yango nde nakoya kocia na poule nangay, pou na ngai mpona melane sikoyo ekota bieieealepoulenaoociebanzela po eaideke misnia sosominene eideosoekotmiensee nakoya koca oyo ezali mu nao ciango pona elembisasnineekokoyolimimbo nngai pouleparceke namekaki mungu ya mungu ekoki teloo na prefere na bakisa jimbo ya poule na nlinga yango mingi na poule esalaka vraiment got donc cha buyo nyonso oyo ezali youfavrit donc cha ekozala na probleme te doa natina gaimblee nabalsi suso nanga très bien nazozala irke ezoktana you know, na kati vraimen esekret le ya soso na biso yalelo ezali oyo tozotia mayonaise mayonaise nanga nazos ezlipenzaimpenza miserieymihr tese mpenzaya kalité wana mpona soso na, na biso ebima kitoko ocamaynse oyo ezali yamwa bien wana o, na cye mayonaise nanga ee na balusi yango obomoni kantité na ce na cye ebele te ebotala ndenge pule na biso ekomi aprs tokotika pule nabiso pona ekta bapis atpona elkue mint ekti bpis e tokoa kokota pule na biso sikoyo na nzungu après mints nakokikoloba natalaki asasonema nanga après minut naye sikoyo na pule nanga mpona kokota ngo na nzungu e na rensi nzungu nanga mpona kotya pule nanga sikoo nazi pule nanga nakotia ngo na nzungu tozokeena eza pule ya pete eza pule ya makasi te tang ozotia ngo na moto ozotia te po pule na o elemba te tozotia pule oyo na moto mpona selmake esalake bepisi oyo totiaki ekota ntina kati ya mikuwa kokende kotokisa teke bapule epanza nekomo potopoto te voila nace bapoule na cisauce ba na nanga oy e bimaki na poule amomoni ocngomaekoa mai tenazwnamai te nazw zungunga na panmsalite nzungu nangaoypoule na moto mpona d minut maximmmotopona int adpen ndenge rétio nayo esalaka ngaoo na maasiesamaasinacpoule nanga e aongo na pona mint enakoobais oyo ezleler nabuaima nzete na nga seleri mpona esala kaka go na pule eye nakoka kotia bafel donc nazaa fey nanga likasa solo nakota pe f natye f nanga mpona etoka na poule nanga natye mai te ee tofiniki après di minuts n 8 diint m naye kotala poule koumisa ango te mabel pace eza poule ya pete don après dimint oki kotala poule mpo tobalusa ngo bomonike sa mwa vaper wana esali yango lokoa mwa mai après tokoka kobalwisa poule na biso mpona ebelay mpe na koto mosusu bomoniki koto e oyo ya ce ebeli donc ekoti epise e eide biso peekota liboso mpe ekota epise don wana nazosalaki nazo tourne yango nesalaki bepiste nanga mpe ekota tous les des koté ee nakotika nko kote wana e, mosusu mpona quelques minutes après nakokanga moto ntonnakokanga moto nanga nakolongola nzungu nanga na moto te nakotika ka na moto wana ekota kaka vaper omoni molunge wana poule nanga ekokoma komsa nde bomoni donc ekoti vraiment epise esalingana nzala mbawa moko e yesu kolia oyo ezaa makambo soko oyebi kolamba nzambe donc natiki sikoyo pule na nga ko momoni kala na nzungu mai moto deja nakangi e awana ende tozosala sikoyo légume legume tozosala ezali epinar boyebi kenga légume nanga préfére ezala mpenza epinar parceque ezalaka vraiment rapide na kosala epina natye mafuta mbila

matungulu na biso etoka don ekalingama kua don vla apre keke minite nazongi na zungu nanga matungulu nanga ekalingami nde bozomona eye nakoka kobakisa siko oyo ezali ndembi nnakotya pe ndembi natiki mpe ndembi mpo na ndembi na biso pe ekalingamawana natie litungulu ya liboso eye nake kobakisa ndembi donc aakoia pendembi nanga pe ekalingami vl voilà. ntango mwasi azolamba motemaezalaka vrimen ya kokita so omonike co ebebftoujourskopangusa po obaposae non reco nayo ekoma salite no ozaapop ozolamba ezala toujours popre esalaka moto po sa kolia mai ntango ozolbaza partout partout elongolala po ko voilà. e ko ko e sa kolia donc voila wana natiki mpe legime nanga ekalingama mwa ndambo après legime nanga kokalingamakoya koa oyo ezali mixe ya

apo naye kozongela nzungu nanga biloko nanga bomonde panzani ezokalingama vraiment bien azala sirque biloko niozika te so bilko zike so ebebisaka got donc voila wana nazomelanger so biloko nanga nazala vraiment sirque balégume na, na ba ngai elembi après wana nakoya kotia sikoyo oyo ezali épinard épinare naa nasalelaka mingieza épinard ya icelandis no, my favorite <laughs> ezanépinard nanga préféré na préfére nanga épinard ya iceland ya conjélatere ke épinard ya fraîshe e sai pas pourkuoi mai namona oyo ya iceland eaka vraiment god kitoko donc voila eye natia épinard nanga wana kambo ozomona na melange na ba légume oyo natiaki na balusi yango bngama bian otikago na mwa moto ez mwa moto ndambu eye nakoka kobwakela ango eza mbiso ya kokauka mbisnons akokauka oyooza na yango prefere sopolingoa mbis akokaukateeza na probleme e te nga nacy mbiso ya kokauka ee nakokakobwaka mwa trs mbuma ya solo mponzaki nangana solo ebele te naye kota mwa tras mbuma ya solo ee na balusi biloko nanga mabele yoka chunga chunga nde chunga

voila eye nakoya kotia oyo ezali vgetable sasoning nasomba yango ninio na, ko na, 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 ni ni na tesco donc voila mikolo pe biloko esili na bashop naolukango eza te is one of my favorite <laughs> so, no? na oluka ngo eza te mikoobozana baprobleme na biloko ah, na uk bamagazi ekomi biso vraiman empty bamagazi ekomi biso ma vid don vola po kotya babouilyon nanga nakomelange encore légume nanga mpona esangana bien

melange ekozala kitoko donc mpo na nga komsa se bon mabele meka legume oyo comme hmm, nalobi meka okozala desi te okotika commantare na nse ya video so ozala na mwa mbuma loya pilipili obwaki mbuma pilipili okozala desi te okokata simoul okokata ngo na kwanga sema shwi naoy eloko nini yo olingi olya na ngo apres quelques minute bomona nde légume nanga voma ebeli epinar na nga voma ebeli bobiki epinar eumela nango te don epinar nanga voma ebeli kitoko nde bozomona pete donc vraiment oh mabeli mo tala kaka donc imo ko zomona loko kitoko mona na tana elongia omona mpenzake oyo vraimant erate te nabwokelakimwa mbuma nanga pilipile ya rouge ma na tobolaki yango teme epesakaya mwa oder wana esalaka vraimant kitoko regarde mwi sa legout de sa oh jésus kolia ezalaka bia so koyebi kolamba apros nao na kotya kikalungu kikalungu nango nakoak kotya mafuta mafuta na nga ya wil mpo na kosala oyo ezali ndakala ee hey, tozosala ndakala <laughs> nalaki na mwa ndakala na nga na congélatere nai pork po nasala mwa ndakala na nga don tokosala na bino ango pe ensemble oyo baipisi nakosala ndakala nakobanda liboso na litungulu litungulu nanga ya rouge parce na kouzin na mokolo ya jour oyo nalambelaka litungulu ya rouge nakotya litungulu nanga ya rouge comme dabitid ozali mwa quelques minutes matungulu na biso e o ekalingama bien nto mwaisi ozolamba motema ezala toujours ya kokita ozal naposaki biloko nayo ebima kitoko après wana nakoya kotia oyo ezali sélérie eye naza na ndembe dn séléri nanga nzete eye naza na ndembe natia nyonso mibala ensemble mbala moko yango mpe na kopesa yango quelques minutes après ekalingama donc zwata nao ntango ozolamba biloko nayo mabele ezalaka vrma kitoko ntangozlmba blokoblokoebim kitoko ozolia na elengi nyonso nc voila wana nacye ndembi na nga na selérie na matungolu eye nakopisaango quelques minites na moto mpona ndembi na nga mpe ekota moto e nakoya kozonga ankore na nzongu anko na nga nakotia oyo ezali poivan jon e nakotia oyo ezali tomate tomati nazosale ezali tomate ya mbuma kambo moni je penseue ezalaki tomate mbuma moko na ndambo obia mbuma moko donc voila nasaleli tomate na nga ya fraîshe mpona epese ngokaka mwa, mwa go ela e tekeno esalela kesoce nanga ezala rouge te donc voila komebozomona vraiment bon ee nakotika siko kikalingu nanga biloko nanga na cye ese melange ekalingama e nakoka kotia oyo ezali toptope nanga naza top a poisson nakosalela top nanga poisson mabele lokola tokosalela oyo ezali lindakala natye toppowikii ndakale eza poissonno ye don natye mpe top nanga poisson mpon epesa kaka got ee nakoya kotyia tangawis na aye ensemble don e nakotya mwa ndambu voila ee tomelange biloko na biso e nakoya kotia oyo ezali whitepaper namekawhatpaper te na cuisin na yo nakobaki kango okozaladngoozala di après nakoya kotia oyo ezasad naiesad moke e nabwaki mwa likasa na biso likolo donc voila topesi yango quelque minute pena quelque in okozwa oyo ezali lindakala na biso je pense ue ces lindakla e lindakalaaterena penseue eza lindakala <laughs> mais gembia nalinga yango mingi sutu na pundu e eh? oh my god enoe <laughs> anyway, comme omona naobeta batomati na nga na mpona epanzana apo nazilindakala na nga bio mandakala na zi yango nasokolaki yango deja bien omme nabisaki deja bien nettoye mpo uti na conjelateure nabimisaki yango deja bomoni donc vwila e nayekotya ango na, na kikalungu nanga bisika nasalaki nasalaki saisonma na nga wana don l atingnabali naal ago e emelange kitoko esalaki no bagu nyonso oyo ezalaki na tomate na nga wana ektanakati e yalindakala so na bison melane yango ie otkeli ango quelque minute nde bozomona ekalingami e nakozwa k mai olindakala nao ekauka makasi tekngo ai oesalngo ma uiciesalango ma bien lindakala na nga ekomi nga komsa combomoni dn maino so totyaki ekiti ekomi sikoyo kokalingama e naolongola yango sikoyo mponaza na mposa te kino lindakala na nga ekauka makasi e eloko oyo sikoyo kka kolanda na kokalinga ad nakotumba oyo ezali poule don soso na biso totikaki osna nzngunabakiango basosiekta toujourlikoloka boyebika sosi wana yango nde makambo yanlonagnatumbaka okotumba na four eza na problème te ozana makala okotumba soso na makala mai malhereusemet nga naza na jardin tenatumbangomnnelok nanga etli etumbaa pe kitokoelokonaobanda kosala na soso nanga sos oyo eza nanzungu nango nbloyango likolo asuso soki natourne nabwaki Eh, gu na nga ekota na kati ya susu mungwa na nga ekota na kati ya susu do ntango ozotumbaka susu nayo kobosanaka te kobwakelaka yango soce oyo ebimaki na susu botala vriman ndenge ezotumbama ezotumbama vraimen vraimen kitoko nde bozomona wana donc eh, rien na dire leint mabelnaposasoso nanga ekauka makasi te eezlaki na mtoeasuso apetenaoss eh, naezalajosi sadpen ndenge nayo na ndako olingi ezalanganakolongola soso nanga don mekaeka mabele meka kimeka teniueya sso te eokoaoantarena ne ya video wana azongi na mafuta nake kosala sose nanga ya suso possonanakoserre yangoyten sose likolo eye nati matunguluna mélane dematnuluatimatungulu arouge matungulu apembe na mélange de po esala gu donc eh, voila nakalingi matungulu na matungu nga après kokalinga quelques minutes nakoya kobakisa oyo ezali sose oyo ezalaki ss wnaebimaki na poule dn sose naetikalna puleto kotyango na, na matungulu mpona ebakisa gu vriment simple vrment vriment smple après tobwaki yango likoló asoso ascr <laughs> <laughs> baliaka kaka mabele bamekaka kaka, kaka. donc voila don nakalingi matungulu nanga bienbiebien bien, bien. eh, modeli nga nalingaka matungulu likolo li ya poisso likolo eloko aotumba nazangisaka li litungulu li te m bien ma malheureusemen ms alinga yango te memoa m don voila on nakalingi yango bien nkom bomoni après nakoya kobwaka ngo likoló ya soso na biso voala eloko nini esilaka te bandeko na, ki ki na nga soso na nga ngoyo etumbami bia nalakisi bino ke avant kenatyango matungulu bomona ndenge etumbami après wana nakoya kodekora ango na matungulu mpongo nakokoka te koservire yango boye to nakotya na matungulu muto oyo alinga kolya litungulu te alongoli litungulu moto oyo alinga kolya litungulu li come nga agarde litungulu donc voila video na biso vraiment ekomi na nsuka j' espère que video oyo esepelisi bino nga biloko na nga na kolia ngo na semul sadepen oyo na ndako soki ongi olia on ango na nini etikelinga kommantare okolya na semoul na loso botala ms lokoso enyway <laughs> merci beauku na bino nyonso bozalaki like wana na video oyo oh, j'espre que video oyo ebakiseli bino mplus mabe etala biso légume oyo épinard ndenge ebimi ezwela biso e lindakala tala lindakala oyo akokalingama eza juisi botala lindakala nde bimi ekuna toza na soso na biso oyo totumbaki nalambaki angona semo mm, mm. lokola nga linga semo na mwapete comsa mpo na nga cet bon et voila apule na biso se comesa nde bimi vraiment rien nadire eh. merci beaucoup na bino nyonso bozalaki wana na videoy na nga na ebandeli ntina nsuka j espere qe video oyo esepelisi bino e jespère ke bobakisi u plus na ndako bisika botali video oyo so na moto nyonso oyo alingi asomba epise na ye elenge ya soso elenge ya poisso elenge ya crevete nyonso ezali komelanga na la kommantere nakopesa o nimero nanga kobosana te soomkevideo oyo obakisi plus kozala abone na la rosho ekosalanga bia makasi partagelenga ido e llngaozal aboneekosala bi makasinakizalaa azala na biso nzambe abomba biso tokutani mokolo mosusu ntina te ekomi na ntina bay